Ela mfuluzu mfumu ngizidi kivutula kadi mono ya vila ntama vazizikyaku ee ee mfumu ameungiandala wana ozosenga nzambe ki molimo santo ya aza na yo bana bame luzizila kweno mupasi kadi ntsuka ilweke momo lwetimona lusianda makweno kadi mfumu nlongo sika luyindula kaluvonga nini tuko banlongo mana mabikula kwa isu lutala malungane luyindula luyindula mana makala musodoma ye gomora luyindula mpe mumbandu ya noa batuma mako badila baboka babokela noa utuloloka monzambi aku katuloloka wana ezali nzembo oyo ekobima kala mingi te ngina kombolenza siyaniku na yo musonga lendo kiame munza donc wana ekobima papa Hugues merci beaucoup elonga napesaki bino bolingo mibeko misala bana bana nanga boyeba yango elonga elonga sikoyo na français ma trahison wana sikoyo il faut vous faites yo simbaki wana pour vous faites mwa nzembo moko faut vous faites wana nzembo moko ya faut vous faites ah nzembo eza ebele enzayini kukini bantu beti tomba kwesi bamone na nzambi ya mpungu e bantu beti vonda sana munwani na bifumu munwani na ola epalata bavila kenevo nzambi weti tala nzambi weti mona mutalakena dieu le père papa kisolokele ezalaki na centenaire na ye euti osila bomona image ya papa kisolokele dieu le père boma esika akende kofanda bakanisaki ete bakobongola ye makanisi nzoka nde ye wana melchisedek le roi de salem pas de généalogie abotami le 12 février de 1914 2014 ezalaki centenaire na ye bandeko balandi boma esika banzembo ya motuya tunu baespere wana toyokani na biso merci une fois de plus et à très bientôt au sein de la radio télévision kimongiste les médias kimongiste partout dans le monde entier bien des choses à vous et à très bientôt c'était mon nagote Akenda mokoto. Ah bon? Ah. Bandeko bozona na ndeko oyo ye balingi kobongisa ye na papa molongo atika ye awa mais na oyo etali makanisi elengomani te ye asili kaka baye kozongisa ye awa.